na Abraham. Longwa na mboka na yo, tika libota ya tata na yo, pe kende na mboka oyo ngai na kula kisayo. Na kokomi sayo tata ya ekolo monene. Soki akeite mwa komi sayo ezate. Amen. Soki akeite mwa pambola ye ezate. Amen. Il y a des maisons. Et Seigneur le longo la kou. Il y a des quartiers. Na film awa soki o meli soki o tie matoi na yo na ba délivrance zo le ka. Vous en avez besoin na prouver yo wana te. C'est déjà prouvé na ba délivrance. Bino bozaba nini biso toza battu ya quartier. Biso ne tozo toza en coopération na famille na yé. Et to kangivi na yé. Akoko bongate. Toza battu ya quartier na yé. Allez bien. Mamu susu rappelé à wale kina délivrance. Alinga soki ko somba nini na lopango wana mujiwa zo teka malala. Na malala wanande baba ba vandisi mwana likolo mwana zo kitate mwabota ezate. Il y a des places des maisons mususu, il faut changer, il faut yoka mgongo ya zambe. Est-ce qu'il y a une place dans la place dans la vie? Ce n'est pas tout lieu et lieu de bénédiction. La localisation, c'est la localisation, il y a l'Iwa. Amen. Localisation, il y a blocage. Amen. Localisation, il y a passe. Il y a stress. Mais au moment où il change, il y a un peu de fongami. Le sang bon angaï, oyoka mugongo ya zambe na tina na yo. Amen. Abraham a changé. Vie na ye. Changé. Le mystère de localisation. Ce qui est raté, c'est quoi affecter ma camboy belle dans la vie. Même mes camarades, il y a des camarades, dès que vous êtes là, ma camarade, après ça, vous conservez, vous avez le bel et l'eau qui est indiqué dans la localisation, et pour me destiner. Amen. Allez, viens. Amen. Oyoki mutu abali baza camarade 5 na kati ya 5 3 baza très proche na ye. As abali nzokande ba 3 wana baza na likunya na ye. Puna nini parmi biso nani a rappelé délivrance wana? Parmi biso kaka ye bazo linga ye ati abali oké. To bebi sa libala wana. Na komi conseil ba conseil mabe. Yaka to bima. Ayebi komi la masangate bazo invite ye bake na terrasse ba komi komi lisa ye masanga ti ba mbali ba komi nyoso wana objectif ba boma libala wana. Alléluia. Alléluia. Amen. Soki zambe oyote ya deliverance vin akamwe ye moko azo comprendre tango a moni deliverance na abandi kolela obi me se ce sont des trois oyote na linga bango mingi ezala katingi wana. Zambia kangula yo na ba ki camarade mabe. Lengi na zabu inazana camarade, mon camarade sur le Saint-Esprit. Amen. Nazala kana batu bayaka na ndaku na ngaite. Tu peux compter de moi, il n'y a pas de visite. Soit bana, bana na ngai oyo, bana musala. Ou compter moi, otala kayé, parce que au côté obimi bazo compter. Au mona mutu mon côté. Alléluia. Amen. Abraham Sanala a changé localisation. Dès qu'il a changé localisation, vie na ye, destinée na ye pe e changé. Destinée na ye e fungwami. Na sambeli 2017 oyo, destinée na yo e fungwama. Amen. Makambo na yo e fungwama. Amen. Est-ce que mtumoko azo pambola na makambo? Amen. Na kokomi sayo tata ya ekolo monene. Voilà. Na kobeni sayo. Bongo kombo na yo ekokoma ya lokumu. Bato bako banda kobeni sama na kombo na yo. Na kobeni saba oyo bakolinga yo. Na kopesa etumbu na ba oyo bakoina yo. Na kobeni sama bota nyoso ya mokili pona yo. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Abraham a changé. Zambia lobi. Kende. Bimana ndako apara. Kende na eskaboye. E nako.
Oti longtemps ki ozana esika esengeli ozalate, mwenzambe pe apambula yo ezate. Est-ce que mnomoko ayoki? Lobana yoki tatu. Lobana yoki tatu. Voilà. Alléluia. Est-ce que mnomoko apambula mi? Lo sambo na yo principal. Yangoan. Localisation. Et belé, bazana katia stress, lien, bazo louté. S'il y a mauvaise localisation, zanini, stress. Souci. Alléluia. Ba lien, ko louté, malchance. Et ça va signe, il y a mauvaise localisation. Mauvaise amie. Alléluia. Alléluia. Beaucoup de choses sont là-bas à faire. On est en train de faire le guacuna et ça y a bangote. On salamate pour na faire wana. Aussi longtemps qu'on change en côté, on m'a tout là. On a souffert. Parce que ça, localisation na yo te. Est-ce que na zote ya? Est-ce que na zote ya? Ma mona makambo ya denge ya denge. Parce que ça domaine na yo te. Yoka, un homme peut pas faire une chose meilleure dans un endroit mauvais. Est-ce que nous avons bien? Au coco sale loko yama longate na isika yama be. Ce qui est dans la localisation mabe, moi au sale loko yama longa, exacte. Alléluia. Attends, nous avons Jérusalem, nous avons Jérusalem. Mais ce qui Jérusalem wana ezaya yote okoraisite okosala lokuma malongate parce que ezay Jérusalem pona batu mais ezay Jérusalem ya yote. Est-ce que nazo lobela mtu? So Abraham il fallait alongwa akende na iskata ta FCA po makamu na ye efungwa. Luc 24, Suki wana lelo. Luc 24, 49. Tonanito sambela. Alléluia. Luc 24. Maboshi. Asala mashuza paya na mandosu. Na sambeli pona yo. Zambe nangaye are lokalize yo. Na kombo na Yesu Masia. Na kombo na Yesu Masia. Amen. Moni mout a tombouama, c'est à dire azana place sengeli azana. Ça, je te dis la vérité, c'est à dire azana place et sengeli azana. Il y a des gens où yo église ezana balabala, mais ezana batute, mais église moussou ezana coin na kati, mais sans panneau, mais batubazo yakuna. Po azana isika esengeli azala na sambeli pona yo na mutema nangai mobimba zambe nangai a relocalize yo o se retuve na place esengeli osala ce n'est ni par la force ce n'est ni par la puissance mais par mon esprit dit l'Éternel. Il y a makamu sous toto lutte toto bunda. Et ça makamu ya lutte c'est. Et ça makamu ya bunda te. Et ça ndé ose relocaliser. Ose la place. Et c'est ngele ose. Parce que ose la place. Et c'est ngele ose la. Oko lutte te. Makamu yon sezo kende pona yo. Défié koya. Mais yon kolonga. Alléluia. Amen. Tala Jonas. Zambe atindi Jonas wapi.
No, Zambi atindi Jonas wapi? Na Ninive. Ye akei wapi? Na Tarsis. Ememeli ye nini? Na batu oyo baza? Na katia bato. Ba innocent. Ba konyoso. Ba moni likama. A cause. Ya mutu moko. Paske aboyi kutala na esika esengeli azala. Na sambeli zambe nangaye a relocalisé na esika esengolo zala. Lelo boye na zolo boye. Matia oyo ezapo na batu moko. Lelo deliverance ya batu moko ezali lelo. Me dengi tuzalo bavandi na terrasse. Soit abani na mobali moko na chambre moko quelque part. Akaiski azama yele. Aza leo ezala na église azakuna. Arate. Okorate benediction na yote. Okorate destiné na yote. Na kombo na Yesu Masia. Soki okutani na mutu. Elelo komi kolobake. Ah, depuis na kutani na mutu oyo. Zambi asali makambo ebele na vina. Bokutani na ye quelque part. Localisation. Eloko yonso eko sali mananzela kokutana wana. Ewuti bisika bokutani. Eske nazo lobela mutu moko. Yango na sambeli ipona yo. Bisika mapamboli destiné na yo ekofungwama okorate yango lisusu te. Alleluia. Abraham kite famille parents na kwa famille kende na esika na ku like self. Et kuna na usaya nini? Luke 24 verset 49. Tanya. Luc chapitre 24 49. Et voici moi, j'envoie sur vous la promesse de mon père. Mais vous demeurez dans la ville jusqu'à ce que vous soyez revêtus de la puissance. Demeurez en dehors de la ville. Non. Demeurer dans la vie. Mais au commun en place, vous êtes sur Mutumoko aye commun aye Azakobela. Abimisi, basa na katia ville. Atamusi abimisi hors de la ville. Po Azak. Mutuo yo balobi. Est-ce que osomona abimina osomona batunet inzete. Abimisi en la ville. Abgei na ye hors de la ville. Po asambe la ponaye. Ça dit guérison na ye ezal. Guérison na ye za libanda. Mais awa lobi demeure dans la vie. Tanga. Linga la verset 49. Oui, oui. Bongo ngai na kotine de la bino molimo mosantu ndenge tata na ngai alakaki. Eko kite la bango wapi? Libanda ou bien nakati? Nakati. Continue. Bofanda nanu na Yerusalemme. Loba localisation. Loba positionnement. Positionnement. Bovanda nanu wapi? Na Yerusalemme. Bovanda nanu wapi? Na Yerusalemme. Soki balogwe na Jerusalem wana. Est-ce que molimo santu akukite la bango? Jamais. Mapamboli ya molimo santu wana ekokita wapi? Jerusalem. Na Jerusalem. Okorate Jerusalem na yote. Amen. Bisika Jerusalem na yo ezali na sambeli. Omi relocalize kuna. Amen. Loba amen ya zoto munene. Amen. Mark chapter 8 tanga. Tozo klotre. Est-ce que tu zaprete ya kusambela? Est-ce que tu zaprete ya kusambela? Marc chapitre 8. Oui. Verset 22. Verset 22. Et on lui amène un aveugle. Et on les prie. Et on les prie pour qu'il les touche. 23. Marc 22. Marc 8, 22. Oui, papa. Ok. Parce que. Vandana, verset 21, s'il te plaît. Marc chapitre 22, verset 21.
Marc 8, verset 21. Et il leur dit, comment ne comprenez-vous pas? Et il vient à Bethsaïda. Voilà, il a sauté au lobby qu'on lui amène un aveugle. Pourquoi vous faites ça? Et il vient à Bethsaïda et on lui amène un aveugle. Voilà. Et on les il vient à Bethsaïda. Il vient à Bethsaïda et on lui amène un aveugle. Et on les prie pour qu'il les touche. 23. Et ayant pris la main de l'aveugle, il les mena hors de la bourgade. Hors de la bourgade. Hors de la bourgade. La ville. Bamemie libanda. Osana motuawa. Omemie libanda. Ça dit guérison na ye. Eza libanda. Eza na place wanati. Fallait changer localisation pour Abika. Est-ce que mon corps a pas la vie? Amen. Nasambeli pona yo. Bisika esengeli ozala. Pour vie na yo échanger. Zambé nanga a relocalisé yo. Amen. Alléluia. Amen. Nzamwana nanga ezawana. Ce qui a longué na place wana te, lelo peut-être asi akufi. Mais a longué. Azana pour moi. Parce qu'a commis prochain sacrifice na isika zo sal. Prochain sacrifice Mbeka. Na yebi en copien. Mais a bengi intervention. Renfort. Zambewana a kangolié et lelo azana bomwe. Sinon, histoire moussou neto zoloba. Na bimi kuna soki 6h30. Toke ko sala bikila kila na biso. Makabo changer. Et loko sengele comme le e baluki mutuango. Ti lelo santé sana papa. Alléluia. Toza na nguya okoko sakana na mwana nzambete. Loba omiyebite. Na sambeli pona yo. Na 2017 oyo. Bisika yosu sengelo za la relokolaze. Zambe nanga a relokalize yo na komo na yosu. Amen. A relokalize yo na komo na yosu. Amen. C'est pas tout endroit et ton endroit. Amen. Endroit mususu ezapona batu mususu yote. Oyo kochi kuna omi kundi yo moko. Memu tumuzudu ake kuna ake iya mati. Eske na zoloba. Amen. Tanga. Verset 22. Oui. Bongo ba komi na Bethsaïda. Ah. Kuna ba memeli Yesu moto moko akufa miso. Miso. Pe ba bondeli ete asimba ye. Verset 23. Yesu asimbi ye na liboko pe amemi ye mwa mosika ya mboka. Moi, Moussika, na... viens, papa. Yaka, yaka, yaka. Asimie na loboko, et amemie. Moi, Moussika, ya mboka. So, dis-moi, à quoi vous semblez la puna et kunate? A kei kuna. Moi, Moussika, ya mboka. Loba, positionnement. Positionnement. Loba, relocalisation. Relocalisation. Na sambeli pona yo. Zambe nanga asimba yo na mbulo yo. Amen. Ame mayo bisika esengeli ozala. Amen. Bisika esengeli okuta na mapamboli. Amen. Bisika esengeli vi na yo echange. Amen. Bisika esengeli elevation na yo ezosela yo. Amen. Na kombo na Yes. Amen. Zambe nanga ame mayo. Amen. Au nom de Jésus. Kaka denge na simbi yo. Kaka boyeza menanga simba yo. Na kombo na Yes. Est-ce que zo yo kama kama na zoloba? Alléluia. Adamusiye amemiye kuna. Aza avec. So kuna nde asali makamu. Siko alobi zo mona nini? Alobi na zo mona batu neti nzete. Na zo mona batu neti nini? Apla sambeli suzu. Ti misu ifungwame. Alléluia. Alléluia. Il y a des gens bazana évangile, azo sala musala évangile, mais singela za la kunati. Il y a des gens azawa na fonctionnaire, mais singela za fonctionnaire te, singela za na évangile. Et loko yo ezamutuya miki.
localisation. Localisation. Un jour, nous avons sur la moindre angle, nous avons sur la garage, nous avons sur la garage. Bamutuka yonso. Garaje koi. Wa! So ito za wana. Bisonde dabo. Eto za atrape na se. Mutu wazate. Nani akoyoka ke. Eba za wana. Nye. Tosito. Wende muzuri. Me paske na yoki. Eloko wana lobi. Deplase. Lokalizasyon. Avon likama ekome la yo. Okoyoka mugongo wana alobi. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Est-ce que mutumoko apambolami? Amen, papa. Est-ce que mutumoko apambolami? Amen, molakisi. Aifti Abraham. Omoni isika na telemi yao. Na kopeza bakoko na yo. Là, je vais leur béni. Et leur descendante. Ba descendante après yo. Na kopambola bango. Na mabele oyo. Yango moni... Mukolo yo bitumba ya mabele dezali même na Israel za bitumba ya mabele bitumba ya mabele bamindele soki bazana mguya ya ko dekapise biso balongola biso abangu bazwa bazu basali kuba yebi richesse zawa oyo biso moko to yebite oyo biso moko to na kamati livre moko oyo en nom de Dieu a komi na pesi moko yaba bokonzi be c'est un cadeau pour mon richesse oyo za alléluia en nom de Dieu a komi azotanga un des les plus riches ardes alléluia localisation. Ils ont joué rôle, mon aîné, na vie na yo. Yo tala, la place nous dépose changer localisation. Ma kambo ils ont symbolisé juste. La place nous dépose changer ba ami, amitié. Ma kambo ils ont symbolisé juste. Zala sage. Balance vie na yo par rapport à Kalana maintenant. Au mati ou au kiti. Au pambolami ou bien au souffri. Télé ma place aux alliés. Na lingi au sambela na mutema na yo mobimba. Zambé. Na sambeli na boutoua leo. 2017. Na se relocalisé na place Esengeli. Je ne parle pas que seulement au changer d'accord, nazolba relocalisation, na makambo nyons. Chaque jour, et singulos à la quelque part. Chaque jour, puisque singulos à la lundi, puisque singulos à la mardi, puisque singulos à la jeudi, vendredi. Est-ce que nazoteya? La lingo tombe la mugongo na yo. Sambela na mutema na yo 2017 Zambe relocalize ngai fils de prophète mibale. Oh yes banako sambela pelisa moto pelisa moto. Yes boya nama ya nemeke yegede.
Sobra kata boko to shikamanda katagada. Zebro kata paragayan. Tebro shakata paragada baya. Rezo zobra de katuba yanta kaba shanda paragato so sobro dia barabaya. Reketebe santa barabarantere bobo shanda barabada. Rebrate kato zapa kaluyande kato so zoporia kante. Tekalabayan tekele bo shanda barabayaba. Mekatabayan tekele mantopro di kato zapakatu zezebra de katopodia. Mara marato sozo paragada paragada. Zebra katapo yantakabaraba shande kelebosa. Mazukete zante katapo yakata parabaya. Mebrozi katurabayande zaketa paragayaba. Magratakaba shande. Nakorate place nangaite. Nakorate place nangaite. Bisika esengeli nazala. Nangonga esengeli nazala. Nakorate place wanate. Zekota pakata. Zekutande zabakoto. Nakorate place nangaite. Ya en endroit. Mesakate koto bo shekeria. Mekoto zopori kataba. Sabre takataba rabayande. Nakorate place wanate. Zakataba yante kelebosa. Zebra dakate keba zakaba rabaya. Mekatuba yatakaba. Manteke tazokate parakatu ze zebre di katuba. Zekata paragada. Zekoto zopori akante. Mantoborobo shaka parabaya. Nakorate place nangaite. Nakorate zika wanate. Manto zokobo shandaba. Zebrakata paragade. Manto zokopori akante. Zuka tege zanto parakate katazapa. Zebra katabo zozo pori akante. Manto zokobo shaka parabana. Zebra kata kata porobo yande. Manto zokobo shanda barabaya. Zebra. In Jesus name. Na bandeli place papa tangi na 1 roi chapitre 17 verset 8. Na tangi angona lingala. Bongo, liloba ya yowa eyelaki yete. Verset 9. Telema kende na sarefta ya sidone. Pefanda kuna. Tala, na pesi mitindo na mwasi moko. Aleluya. Bibelobi na pesi mitindo. Yes. Na 2017 oyo. Ezana mibali ba pesi ye mitindo. Il faut bala kaka yo. Mais il faut beaucoup tana. Et ça na mutuba pesi ye mitindo. Il faut pesa yo loko moko. Mais il faut beaucoup tana. Oko sambela. Mutunio son zamba si a pesi mitindo. Tozo kutana. Tombola mgongo na yo banako deklare yango. Mazoko tobo shanda barabayaba. Meka tu paragade. Na dekrete yango na kombo na Yesu. Ba pesi yo mitindo. Ngai ne fo pesa eloko wana. Na dekrete rencontre zo salama. Bekata paraga yante kelebosa. Manto zo kopori ya shande. Ruba ya takaba. Mutu nyoso. Ba pesi yo mitindo. Osui mot ordre. Osui rekomandasyon ya zambe. Na dekrete tozo kuta. Ma kolonanga yezo memanga y place wana. Manto zoko poriaba. Bekaluza paragade.
Mantoborobo Shandabarabaya. Mekata paragadaba. Mekata paragadaba. In Jesus' name. Yokanenge Bibelobi na Ezekiel 37. Osma de cesse écouter. Alléluia. Alobi mikua yoka. Yopo koloba makolo nangai yoka. Bisika esengeli nazala pona pombolama. Nalinga nalinga te. Ozome mangai kuna. Panda kolobela makolo na yona kombola Yesu Masia. Manto zoko po shanda barabaya ba. Eka lumba shanda brade. Na lobeli makolo nangai. Na yoka na solo bela yo. Bisika esengeli nazala. Nankonga esengeli. Ozo yes. Memanga ikuna. Ozo memanga ikuna. Manto zoko porobo shande. Rubaka yaba shandaba. Yes. Rubaka yaba shandaba. Bekata paraba yaba. Bekata paraba yaba. Manto porobo shandaba rabaya. Nalobeli makolo langai. Yoka na kombo na Yesu Masia. Là où je dois être béni. Na 2017, na lopeli yona kombo na Yesu. Oso me mangai kuna. Oso me mangai kuna. Me kotobo shanda baraba yaba. Me kalusa pa. Maso kotoporia. Zebra da kayaba. Mantoborobo shande. Zekatubaya. Na lopeli yo makolo langai. Oso me mangai kuna. Oso me mangai kuna. Eso parade. Anta karaba ya barababa. Makolo langai yoka. Esike sengeli nazara na 2017. Oko me manga kaka wana. Oko me mangai wana. E paroga ya barababa shande. E kato zabara. Maroko tobobo. Maroko tobobo. Esopara, Ekato Zabara, Marakatabaya, Esuzapa, Ekato Zabara Maya, Mekatabaya Katabaya, Okome Mangawana, Eparagaya Barababa Shane, Esuzapa, Ekato Zabara. In Jesus' name. Esike sengeli ozala na 2007 makolo nekokumisa wana. Amen wane convaincre ngata. Pesanga mena munene ko. Genèse 26. Natangi. Nzala makasi ekotaki na mboka koleka oyo ezalaki na tango ya Abraham. Isaac akendaki na Gerar epai ya Abimelech mokonzi ya Philistin. 2. Yahweh abimeli Isaac pe alobi na ye kokende na Egypte te. Pourquoi? Ponzamba yebaki soka longwa na ke Egypte esika liwana ye ko salama yango wana. Okosambela na poko lelo, Nzambe butwa lelo, lobelanga polele, matoi nange fungwama, na yoka clairement esiko ye sengeli na ngana za na 2017, na yoka mongongo na yo ekoti sangana esika wana. Tombo na mongongo, panda kosambela na kombo na Yesu Masia. Na yoka clairement. Olobeli Isaac, kokende na Gerar te. Père de gloire, fungolanga matoi. Na yoka clairement mongongo na yo. Na yoka instruction na yo. Pona kota na liwate, na kota na benediction. Marakataba ya barababa. Eso paragadege. Masamparabaya, Ekato Zabara, Lobelanga clairement, Fongolanga Matoya Molimo, Nayok instruction clairement, Eparagaya, Mesusa Payade, Arakatabaya Barababa, Eso Parabade, Azabara. Azabara, Esuzapa, Ekatozabara, Merabaya Barababa, Ekatozabara, Esuzapa, Ekatozabara, Ekalabaya Majide, Esuzapa Yade, Ekalabaya,
In Jesus' name. Na parti a alobi na e kokende na Egypte te. Na be alobi fanda na mboka oyo na kolakisa yo. 3. Tika la kaka na mboka oyo na kozala na yo na kupambola yo. Amen. Eloko ali boso kokende te. De sala nini? Tika la kaka na mboka on sait que nzambe nda lobeli. Yo poko ye bisa nzambe. Tu es le même hier, aujourd'hui, éternellement. Soko yebisaki Isaac atika la kakawana. Et si koye sengelingana pambolama, le belangai, na 2017, na tika la kakawana. Tombola mongongo, sambela la komona yasumasiya. O bongwanite, tu es le même. Soko bimela ki Isaac. O lobeli akende n'Egypte te. Atika la kakawana. Poko salana ye peko pambola ye. Le bela bengai. La kisa pengai et si koye sengeli nanga ko pambola ma na 2017 oyo abrodo shakara e paragaya barababa shande e kato zabara marokoto marakata marokoto mategede aregada sampayagade esusa pa yetaka baraba shanda baraba terebobo shaka baraba yaba zebra dakaya bisika esengeli na pambola ma na kosala kaka place wana na kosala kaka place wana beka yaba shanta barabada mabrade katobo yekataba sekotobo yanta baraba shande Rekotobo shekeri akatabaraba yaba. In Jesus name. Amen. Nombre chapitre 13 verset 32 version Lingala. Lingala mon nouveau. Pe bazala ki kaka kopesa bana ya Israël sango ya mabe. Pona mokili oyo banonga ki. Na maloba oyo. Mokili oyo ki Tolekaki na kati na yango pona kumnongo yango ezali mokili oyo eliaka bato. Telema wana. Alleluia. Amen. Balobi moka oyo place toke kotala ezamboka oyo eliaka bato. Oko sambela na 2017 oyo. Commerce oyo kolia yo capital oko sala yango te. Amen. Na yo ki amen na yo bien te. Amen. Relation écolia yo destiné ko kende kuna te. Amen. Tombola ngola bana ko déclarer ngola komona esse. Eru ko busa karaba bashande di babosina baya. Commerce écolia nga capital. Na kusala yango te. Commerce ko busa kara. Écolia nga i capital. Be katobo ya kataba. Ma brade katobo ya shande. Ben tobora bo shande baraba yaba. Mboka oye écolia nga i. Na ko kende kuna te. Beka tobo shanda barabaya. Beka luba shaka teke. Mantobo robo shekeria. Mantobo robo shekeria. Mantobo robo shekeria. Bebra de katoboria. Suko tobo ya kata. Zeru barabaya teke lebobo. Mantobo robo shanda. Mantobo robo shanda. Mantobo robo shanda. Nako kende kunate. Nako kende kunate. Yeko tobo shekeria. Supara gayade mantoborobo shanda barabaya bekala bayantere bobo mantoborobo shekeria sopakata barabaya ba sopakata barabaya ba bekalu bayantere bobo manteberebe shande manteberebe shande manteberebe shande meso prodia kante meso prodia kante Lusa paragayaba mantekebo soso prodia kante nako kende kunate bekat paragayaba mantoborobo shekeria kante in Jesus name nalingo simba voisin nayo simba voisin nayo oyoka témoignage ande ko mwa simongo kenda ki end alleluia end salinini elieye alleluia mezana bato bakenda ka end bakomi babongi Mais pour na ye ende za la ki place na yete. Oko sambe la pona ndoko simbi wana. Bisika nyonso eko lia yo. Eko lia musala na yo. Eko lia destine na yo. Oko kende kuna te. Oko zala kuna te. Pandako deklarango pona ye na kombo na Yesu Masia. Mantobo robo shanda baraba. Mekatu baraga yaba. Mantobo robo shekeri ya kante. Sopra daga yaba. Sopra daga yaba posha rokateke rabada posha bada yekata paraga yaba beka luba shande mantoborobo sheketere
Soprodoboyaka. Soprodoboyaka. Yekata paragadaba. Okosala kunate. Zekuta paragada. Bekotoboyakata barabaya. Manteberebe shekeria. Bekalabayaba. Bekatobo shekeria. Bekataba yantekele mantobo. Mebrade katobo yakataba. Mambo ziprade kataba. Eparuba yantekelebo sabrade. Eros. Yekataba rabayaba. In Jesus name. Ruth chapitre 1 verset 20. Version semer papa Gabis. Ruth chapitre 1 verset 20. Ye azongisi. Bobenga ngali susu naomite. Kasi bobenga ngai mara. Pamba te nzambe yangu ya nyoso amoni singai pasi. Continue. Amoni singai pasi. Tango natika kibino nazalaki moto ya kukuka. Kasi yawe azongisi ngai maboko pamba. Oko sambela. Alobi tango natika kibino. Atika kibango akembo kamoko boe ide moko yeli ya change mboka bibelo bia salaki moto ya kokoka me azongi maboko pamba okosambela ide nyoso ekosongi sayo maboko pamba ekufa antele kina mutu na yoko sala yangote tomala mngomolo banako sambela na komo leso eka yaba shanda bana matekere bobosa maroko tobo shekeria sande zopra dagayaba. Sopra dagayaba na sambeli na 2017 oyo itenio swe kokomisanga ipiate ekokota na mutoyo te mazopro dia shande mantoborobo shaka barabaya sekata paragada sekata paragada yanteke mosoporia barabada sepra de katoboria ba sekaluba yaba. Assembly la pokolelo itenioso oye kokomi sangai piate ekokota na mutoyo te beka tuba ragada manto sokoporia kante mezabru da kayaba meko zipra de kato maye kete be shande kalubaya mando sosoporia kante in Jesus name oko sambela. Ante zaide na yote. Ante mutunda yeli yo konsei. Oko yoka ye. Moko sala yangote. Na yoki amena yobiente. Alobi na kendaki ya kokoka. Mena zongi maboko pamba. Oko sambela. Ante ba yeli nga yi konsei. Oye ko zongi sanga maboko pamba. Na koyoka. Mena ko sala yangote. Komola mgongola yo. Panda ko dekarango na komola yesu. Mantobo robo shanda barabara. Rekatobo shakabarabade Rezoko toporiaba Mantoborobo shekeria Zeprada kayaba Zeprada kayaba Mazopro shande kalubaya Manteberebe shakatorobo Zeprada bayaba Konsei nyoso Ekoti kangai maboko pamba Nako sala yangote Mekata paraga yantere bobosa Mantoborobo shekeria Zekata paragada Yantekebo soprade Yantekebo soprade Mantoborobo shande Soparagada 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 Yekatapa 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 in Jesus name. Soki dozongi na 1 Samuel 17 belobi zamba lobi na pesi mwasi moko mitindo po asalisa yo. Alleluia. Yoka soki zamba pesi mutu mitindo po asalisa. Satana pa pesa ka mitindo na batu po ba boma yo me bazana yo. Oko sambela mutu nyo so zana ordre de mission diabolique. Azana ordre de mission satanique. Menalia kanaye na melaka naye. Mabele fungoma emelaye. Komola mungongola yo, panago sambela na komola yesu. Mantoborobo shanda barabayaba, merubaya shanta brade, mekalabayaba, mutunioso,
Alia Kanangaï, Amela Kanangaï, Asana Horde de Mission Satanique, et Kalabaya Terebo, Shabarabada, Mantebre, Mantebre. Et Kayaba Shandabarabaya, Mantoborobo Shakaria, Mantoborobo Shakaria, Rekatabayande, Manto Sokoporobo Shakaba, Rukatabaya, Yakataba Shekeberebeya. In Jesus' name. Amen. Acte des Apôtres. Acte des Apôtres, chapitre 2. Alors, quand les jours de la Pentecôte arriva, les disciples étaient tous rassemblés au même endroit. Au même. Maintenant, verset 2. Tout à coup, un grand bruit survient du ciel. C'était comme si un violent coup de vent s'abattait sur eux et remplissait toute la maison où ils se trouvaient assis. Tout à coup, naligyo sambela, bango yonzo baza retrouvé au même endroit. Tout à coup, oko sambela, ma pamboli a tout à coup, e wuta likolo nangaye, na isika isengeli nazala. Parce que baza na isika moko songolo, tout à coup, webike, vie a moutu e chanja kan clin d'œil. Tout à oko sambela mapamboli ya tout à coup e kita likolo na yo na kombo na Yesu tombola mugongo na yo banda ko sambela. Yes, ishobada yande. Ishobadagaya. Esogoboko siya negerege. Erobosondo boko siya negerege. Tout à coup, subitement, na poissa. Zambe la zambe na lina vivre. Élévation ya poissa. Bénédiction ya poissa. Ishobadagaya tegere. Tout à coup. Tout à coup. Tout à coup. Au nom de Jésus. Parce que toujours c'est le service. La Bible dit tango ba wendre Samuel, amen, David na mafuta na nzele ya prophète Samuel, l'esprit de Dieu et kiti likolo ya David depuis mukolo wana. Alléluia. Ici basangani ensemble tout à coup. Tout à coup. Na poissa. Est-ce que vous avez dit que c'est possible de vivre l'élévation ya poissa? Lelo lelo oyaki makolobens. Ozo kota na bis. Lobi oyawa oyeli biso na ranch. Destiné ya ye o échange kakaboye. Soke salami mukolo wana tout à coup subitement na poissa. Bala moko. Ma pamboli e kitiko uka na lola. Nguya mboli momosanji. E sezir bango. Na poissa. Na sambeli 2017. Oko vivre bénédiction ya poissa. Élévation ya poissa.
Tout à coup, subitement. Kakaboy. Alléluia. Alléluia. C'est possible et c'est faisable. Moutou. Tozo loboyo. Oyazui pakola. Azalaki na zamba. Naba meme. Naba solo ya meme. Na zamba. Souki mabe. Désordre. Yo si omoni moutou aza propre. Na zamba naba meme. Azalaka propre. Azala salité. Mais tout à coup. Tout. Zambia tindi prophète nandako ya papa nae. Bakomi ko lukaye. Ba yaya bazawa na ba sa habillé en costume propre na ba regalia ba bilamba ya ba roi ba défilé prophète alobi oyote mosu soyez alobi oyo ba sali défilage moko na moko libusu ya prophète moko te alobi tatu. Bana na yon so yango yo. Abite, oh, ya solo, nazana moko, azana zamba. Ose, babosa niye. Ata babosa niyo, zambi nanga ako relokalize yo. Alobi oke, benga ye. I would abimika kaboe, musika te profeta obi, se se luisi. Se se luisi. Ba wendre ye na poasa. Alonkwena berger mukambi ya bameme akomi mukambi ya bana Israël akomi mokozi destiné na ye échanger tout à nassembleez à la partage na yo 2017 na lobi 2017 yango bongisa relation na yo na moninga bandi pembeni na parce que les lots au monde est mutupamba lobi et comme histoire oui bique tu vends qu'ensemble ngana et penza tous ça camarade tu vends qu'ensemble mais niveau comme si comme moi écoute oya pembeni na ye et comme histoire hi zambe na ngaye mais mwana oyo tous ala ka boye na yebi na zakara numéro mais les lots kutu bona zo ye problème. Attaque au soir, il faut garder corps à Zumba. Protocole, il faut pas protocole. Pour nous, il faut passer. Mais pourtant, tout ça, moi, je suis là, je suis gentil. Mais tu es là. Kaka boye, koko ma témoignage na yo. Bako lobana tina na yo boye. Tout à coup. Alléluia. Samedi ndé bombi dimanche. Lundi ndé bombi mardi. Dès que lundi est longué, minuit, dans quelques heures ici, mardi apparaît. Et comme il y a yako genga, yako régné. Rain yamlendi ezosila na zero e. Oh yo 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 na sambeli pona yo tout à coup rain na yo e manifesté nanzela ya ipakolami l'esprit de Dieu et quitteli David depuis ce jour là. Et cotisier yoso azana ngo besoin capacité yoso parce que cette fois-ci azo kambaba memete azo kambande batu talana nu mboka mobimba batu ya denge mais ya comme chef ipakola miyoyo e komisa yo chef na 2017 oyo. Et qui t'y sali colonna yo, ma pamboli ya tout à coup. Ma pamboli ya poissa. Transformation ya poissa. Et
élévation ya poissa. Oza moto yaka kakutu inaperçu. Maintenant balamoko okomi moto dès que okoti misu ya batunyon se komi kotala yo. Tala yewana. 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 Na sambeli eza la partage na yo. Na lobi eza la partage na yo. Na kombo na Yesu. Na lingyo tombo la mgongo na wabanda ko sambe la kai. Deo miti set oyo. Na vivre benediction ya tuta ku. Tuta ku. Banda ko sambe la na kombo na Yesu. Yes, banda ko vibre, banda ko prophetise. Tuta ku. Tuta ku. Tuta ku. Aya ne merene me sombro di ama. Aya, aya. Iraba sodo. Ege. Tuta ku. Tuta ku. Tuta ku. Tuta ku. Tuta ku. Tuta ku. Ishobadaya. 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 Tuta ku. Tuta ku. Tuta ku. Tuta ku. Aya neme neme neme. Aya neme neme. Tuta ku. Asa dede bere nemo sabada ya dege boka shadaba. Aya neme kere boso. Au nom de Jésus. L'Esprit de Dieu est descendu sur lui depuis ce jour-là. C'est-à-dire à partir de Mkolowana. Mukambi. Naye, ekomi nani, molimo mosantu. Na nzela ya epakolami. Yango, strategy yoso, ya kolonga bitumba yoso, eye laka David. David aglongi bitumba yoso. Paske, epakolami, ekiteli depuy mkolowana. Amatisi ye nivo ya intelligence suggest, kokamba, pa meme, me, batu. Na butu ya lelo kosambela, na nzela ya epakula mioyo. Na mati na nivo ya intelligence, ya haute nivo. Aleluya. Aleluya. Mayelo ya kukamba meme, eza different na ya kukamba batu. Bangomi bale bazaba lider. Lider ya meme, lider ya batu. Me, ba meme bazaba nyama. Bazaba meme intelligence tena batu. So il fallait azwa et lokomoko boy. So nguyazambe kiteli na zilaye pakula. Depuis ce jour-là, a maîtrisé mboka ya Israël. Na rey na ye asali makambo ya reisi, alongi bituma. Na sambeli na 2017 oyo okolomba bituma yoso. Na ligioba na usambela na zilaye pakula mioyo. Na yambi direction ya molimo mosantu. Chaque jour na lamuki, molimo mosantu akambangai, akoma mukambi, esprit ya zambe, ekoma mukambi, oyezo kambanga na bisika yo sengeli na zala. Bisika sengeli na zala te, nani atakuna te. Bisika sengeli na zala po mapamboli, ekuta na nangai kuna ezala kaka bisika wanande na kukende. Na komu na Yesu, banda kosambe la denge ipakula mezo leka. C'est béni au nom puissant de Jésus. Allons-y papa. Et Shobadaya. Bandako Samila Dengi Bazo Lexa Epakolami. O Chemi Sabina Yo, O Mi Wendre Yo Moko. Mi Wendre,
denge olingi selon ta foi nakati wana pe guérison ezo salema lobiko ezo salema délivrance ezo salema mi wendre elongi na yo ezala misu na yo ezala minoko na yo maboko yo moko ashabadaya banda ko déclarer esoboria tagabaya tobosh yes. Depuis ce jour-là, Bawendre Mutuya et David, l'Esprit de l'Éternel est quitté lié à l'ongo attaque Mukambia Bameme, à comme Mukambia Batuya Israël. Shadeyana Maya, Amatina niveau. Amatina niveau. À l'ongo na Mukambia Bameme, à comme Mukambia Batu. Asheba Bo Sadabaya. Zame nanga amachisa yo niveau. Zame nanga achange niveau na yo. Eshoba dayande. Bara nekerege. Osatoba shande. Yes. Ale kaposh. Adayana maya. Egro niando soprodie. Ashadaya tegerege. Esoko poko sandaka ya tegeli yaba ya tege. Yes. Au nom de Jésus, nanzela service oyo. Zambe nangai a changé statut na yo. Denge statut ya David et Zalaki changé. Alongwe na mukambi ya bameme akomi mukambi ya batu. Na sambeli statue na yope échanger. Na lobi statue na yope échanger. Na kombo na Yesu. Tombola maboko na yo. Atai pakola me komeli yo nanote. Service ya deliverance bandi. Na sambeli na butu ya lelo. Dengue Dieu peut te relocaliser. Le diable aussi. Azo bébé sa location, localisation yabat. Kotinda kabango na ba ami ennemi. Kotinda bango na ba ki camarade oyo ko détruit vie na bango. Ngana landi na ba délivrance même moko ya bana na ngai awana. Na coral jeune fille oyo a bali na noté kutu a yebi mobali te. Balobi toko manipule mobali ya monde na biso abala ye comme ça to gâcher destiné na ye ça c'est le diable. Alléluia. Na lingina sambe la pona yo na kutwale nansela ya epakola moyo programmation diabolique nako tinde kayo na localisation ya mabe ya liwa ya libabe na baby si ango na butua lelo na kombo na Yesu Masia. Bisika destiné na yo ekobeba oyo eza deja programé télécommandé. On a gâché destiné na yo. Na déprogrammé programme diabolique wana na vie na yo na butu ya lelo. Amen na yo et se peli singa ite. Il y a des gens ici. Il y a des gens au kokuta na bango vie na yo et baby. Mais il y a des gens qui ont été en train de se faire. Si la localisation songolo, oyo bako bebi sa vie na yo, na déclaré, na décrété, boko kuta na te jamais. Ata bosi boko tani zambe nanga kote sa séparation entre bino. Soki on dimi lo sambo wana ganga amen ya zoto mune.
pour Abraham à côté na katia plénitude ya bénédiction ya zame pona ye, il fallait azala séparer na Lot. Si ma base est séparée na Lot, zame lobe Abraham, lève-toi tes yeux là où tu es. Regarde nord, sud, est, ouest. Tous les lieux, localisation. Tous les lieux que tu vois, je te redonne. Il y a des gens, il faut se séparer na bango. Na sambeli. Motoyonso. Oye sengeli o se séparer na bango. Oye bokutani na esika moko. Pofi na yo ekende liboso. A partir à bout de n'a décrété séparation et salema. Amen. Na yo et sepe li singa ite. Après que Abraham se sépara de Lot, son cousin, Azanani, cousin, de Amati, as. C'est né Abraham à Monisikoyo, localisation naïe. Zame à l'obéi, tombe la maison naïe, de là où tu es, tous les lieux là, et tu vois, na pesio. Na sambeli po naïe. Les lieux naïe. Localisation na yo. Oye sengeli omona beuzo monate. Nansele a service oye oba na komona yango. E loko yon sezo diranje yo, zo bloke yo, zo affecte yo. E la ke la mima ben abouti alelo. Balot na yo ba se separe na vi na yo na abouti alelo. Na kombo na yesu. Tombo la maboko. Akokiko za la Lot, cousin. Akokiko la ami, ennemi. Bazawana, bazo affecte yo po kota. Na place zambi ya si a destiné po na yo. Na nzelaya ipakolami oyo. Na kitisi jugement ya zambi likolo na bango. Na kitisi jugement ya zambe likolo na bango. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Isho badaya ne mekede. Tombo la maboko na yo. Na banzi ipakola meseke ipartu. J'ai de vos sombres dias. Agadege le boko sopro dia. Eso sa prade katuba shalabayate. Tombola ma boko na. Toute manipulation. Oye zo tindi kayo na babisika mabe. Poli babe kome la yo. Na lakeli angoma be na vina yo na butu ya lelo. Mugongo yon so yo kaka oyo eza ya zambe te. Kotinde kayo na babisika oyo li babe ko za partaj na yo. He lakeli angoma be. To yo kaka mugongo mibale. Swat ya zambe, swat ya satana. Yango Yesu alobi. Je kone mon brebi e me brebi me konesi. Mugongo yonso mabe etinda kayo oyoki eloko moko elobi kende place bo yo peke babe komeli okuna mugongo wana na lakeli ango mabe na vina yo okoyoka mugongo wana lisusu te na kombo na Yesu. Je connais mon brebis et mes brebis me connaissent et ils attendent ma voix.
Derrière localisation yoso, il a une voix. Est-ce que nazo tia moto? Derrière localisation yoso mugongo ezali. Lelo de zaboye, ce que pambola mi nanzela exhortation ya lelo. Mugongo moko yepsio nangonga moko. Kende na prière na film. Même tout monsieur mugongo monsieur lelo kende pa ya mi. Bazawa na na hotel na chambre moko. Soit na terrasse azo mela. Mais destiné na lelo arate. Ayoki ango marathon de prière makato. Mais comme il y a un peu lobby, lelo. Et peut-être lelo, il fallait azala ou makambunaye échanger, à rater. So derrière libabe, na libamboli, mugongo ezale. Mugongo yon so elobe la kayo mabe. C'est-à-dire elobe la kayo kotinda yo na esika ou kokuta na libabe. Na lobe lisusu, na lobi ango lisusu. Ela kela mima bena butuya lelo. Ela kela mima bena butuya lelo. Mugongo oyezo kubongisa destiny na yo. Eko transforme vi na yo. Eko tombo la yo. Eko tindika yo na bisika bolamu ezo zela yo. Kaka mugongo wana okubana koyoka apatia butuya lelo. Nanzela ya ipako la mioyo na lobi okubanda koyoka na butuya lelo. Na kombo na Yesu. Na sambe ilipona yo. Bisika yonso mapamboli. Libala. Elevation. Perse. Reisite. Benediction. Ezo zela yo. Okoyoka mungongo wana esengeli. Nalobio koyoka mungongo wane esengeli. Nalobio koyoka mungongo wane esengeli. Nakombo na Yesu. Nakombo na Yesu. Merci mon Dieu mon roi. Merci mon Dieu mon roi. Okotia wana butwa lelo. Ato koti na maladi songolo. Ozana se yangolu oyu. Na deklare maladi nyoso na zoto na yo. Elakela mi mabena butu ya lelo. Maladi nyoso na zoto na yo. Ekufa kakaboye na butu ya lelo. Oko luka yango oko muna yango lisusute. Eza la cancer du sang oko kende bako cheke yo ezo mona la lisusute. Eza la cancer du sang bako luka yango eza lisusute. Mbuma wana na libele na yo bako luka yango eza lisusute. Na komo na Yesu. Osali eloko muke yo wana pema. Eloko ezo me la pema na yo na meli yango na makila na Yesu. Na lakeli yango mabe na makila na Yesu. Na komo na Yesu. Oza wana. Omona kamalamu te. Yesu asimbi maboko ya mutu. Amemiye all de la ville. Alobi obiki sana. Parce que oye na kache sika. Oye na lokalizasyon. Bisika zambi abiki saka. Maladi na yo ya misu na butu ya lelo denge na zolo waboye obikisami okangolami ba angelu ya zame na ngai ba opere misu na yo al instant denge zo kanga misu ezo fungola makambo oyo zo koka komona te oba na komona yango na kombo na Yesu. Nanzela ya ipakolami oyo uti kozwa na butu ya lelo na dekrete lobiko na yo. Na décrété guérison na yo. Au nom de Jésus. Mbasu. O lakela mi mabe na bika oyo. Maladi mbasu. Na lakeli yango mabe na kombo na Yesu Masia. Nazo muna mama ya zemi me. Ba vandeli zemi wana. Ba chesinga. Po mwana akitate abimate.
Amoni singa. Denge tochaka singa, tochaka bilamba likolo, zame atalisinga singa. So, moins atterrissage de Salamate, c'est blocage. Na déclaré, o kango la mina kombo na Yesu. O kango la mina kombo na Yesu. Natanga malade na yo, natanga yangote. Tombola maboko na yo, pambola zambe, remercie pour la délivrance na yo. Au nom de Jésus. Azar mama ya zemi. Tele misaye. Tomula maboko na banda ko remercie zambe. Esh obrasia. Asosa prodia. Aya neme kede. Yes. Jesus. Ishobada gaya. Esoka padaya yakana yawa. Bouti na yewapi. Na robot. Ya mikro kuna. Vanda na place ozali. Vanda na place na. Dege deliverance zo continue na no tobola offrande na yo semas na tobola. Mashada ya te.